mboka ye. Wole tosu wako bimbi sana pwasa. Bade pite to votaki, bazo salarien. Bazo salarien. Ato kende la funa, bazo salarien. Bazo salarien. Komo tole kana mwamba, bazo salarien. Bazo salarien. To kende lukunga, bazo salarien. Bazo salarien. Na mwoko kuna kibembe, bazo salarien. Bazo salarien. Ato toma na changu, bazo salarien. Bazo salarien. Yo yo ni maye, bazo salarien. Bazo salarien. Ala kola ni molili, bazo salarien. Tosu apo na yamba ki chiben wazali communicateur ya FCC bolanda ki lobby na émission na biso bakino ba lobby na bandete lesaki kam susu kawana ezali ka ya président de la République ba popo ya chiben lobby na émission oyo entre autres mamo ya procès mamba bande wazali lesen na ngoba bino chiba ko lo babumuti coalition FCC cash OFCC ne sont bloqués. Mais nous avons dit que FCC nous sommes basés sur la PC, exemple, le gouverneur n'a pas tout nous. Et les Aïban. Et puis, tout le monde a dit que Claude Machal, dans l'émission, il y a un confrère Moko, a bien qui n'a pas basile, a zali ordure, a dit que c'est pire. Nous avons dit que Ilunga, bonjour. Bonjour, Ndeko Paul Tousoua, Mbote Nabino, Iska Bozola Ndabiso, Tikete, Natombe Layo, Botami est là, mon pote est là, mon colonel yo yo. Botami, joyeux anniversaire na yo. Merci beaucoup. Merci. Merci. Et puis merci, je profite de ça l'occasion. Merci de bande quoi. Belé niveau bas souhaitant na zui et les gars belé. Donc de partout. Merci. Vraiment ça me va tout droit au cœur. Ndeko Chibin bas propos na bino bolu bo sepele na ngoti. Alubi chi procès à Barnabé, c'est le mec qui m'a dit que pas Ali, communicateur de la FCC. De Kopol, les Ali, Mawa. Yakoyoka, Elenge, le Colan de Kotiba, ou Nazo apprécié Pemingi. Oyo, Tokolo Bete, Azo Tambo, le Colan Motoba Kangi, la Mana Misu. Azo Kotete, Patete, Pazo, Bessi, Azo Kendete. Kasibiso, tout le monde a été Azo Tambo, mais Azo Kotete, Patete, pa. Les Ali, les Kambouya Passi. Procès ya mbangu mbangu li kolobanini. Soki ozali moto oyo sala kelasi ya mibeko te zalaka na retenu ya kolobaka makambu susu na itando ike. Te meya juriste, je sais que Chibin aza juriste. E yango pende sengeli kozala na moli mwa komi bomba muke pona kobimisa makambu susu na itando po ete na bato bazoyo kolobaka kelasi ya mibeko ekosala bango pasi. Tozali na procès to benga ezali ba infraction to benga ka infraction flagrante. Na infraction réputée flagrante. Nazo pese exemple mouke, na o yanole kaka na exemple moususu, o esale maka na ileko bango bazalaki na bokonzi. Tozo lo bine procès ya ndeko Franco Diongo. Ndeko Franco Diongo ba kangaka ye na nako na ye, ba lobete ezali procès ya flagrance. Ba sambisa ka ndeko Franco Diongo na ba sonde, na ba nyonso na civière alali. Wana, ba tu ba telemete ko lobakte, wana ezali politize, to peza procès ya mbango mbango. Wana tolba kete ndeko Frank Diongo wa Salim Beba. Kasi ya mitu na motuna, nini oyo ndeko oyo akangami Barnabé asali pwete amizuwa manalikambo oyo justice zuye. Wana lobi ya ngote. Frank Diongo bakanga kepana ye. Kasi ye bakangie na nzele ya kintu wakuna zo kima. Aza o kima nini? Teme ya lobi na prusine ya lobi bakanga kie nandapo. Ezali bongo te. Bakanga kie bafoto ezali bilingi ezali. Bango bazana yango ba hebi yango yepe ndeko ndeko Chibe azalaki na sala audience yango amona ki bilili wana o ba service ya sécurité kangaki ye le loto somo yango Varese mo ya Paris Saint-Germain yango ya lataki toke ndaka na sentiment mingi te soko lika mambo ke zalia koloba to lobela tozo la kisa na mokili mobimbe te juste biso zali masé ezali yango te. Ezali yango te toza la fanatique mingi te to tika justice sala musala na yango na toute indépendance na yango ba étape nyonso ezali akoke na appel pour être à la kisete na ba condition ba kangeli ezoko répondre te na droit de l'homme te na songolo to na pakala ezali te tozo makambo nyonso pour ça mutu FCC to mutu ya cash osali mbeba ba simba yote ba sala boyote pour être ba kumsusu ba koloba te ezali bongo te ezali fachi mutu akangiye te. Est-ce que vous êtes sûr que non, ma gamine est toujours bête? Est-ce que
appel au boulot, pas qu'il n'appelle. Vous êtes sûr soit qu'il n'appelle, puis n'a pas ça bon faveur. Toko zala sur une dingue parce que juge, il y a une moutaza la bonne somme. Biso battu à Libanda, tous les locaux là, bas spectateurs n'a qu'à stade. Bah, toi, tu vas être en dévot à ce bâton sauce. Biso, tous les cotal. Tout le monde était wana bimi orge, te wana bêti malam. Des biso battu à Libanda. Kasi ba kolo likambo za ba oyo ba simbi justice ya mboka oyo tozo bundete ezala etika la independant. OK. Yango no moni ba mikike ko lesa mbeko na bango awo ete bango nde ba koma kokonza bazuzi. To telemela ki yango pe simba. Siko yango moni bazo ko teleguide baba. Ba bazuzi te ba komi ko leke te procès ko bimbango mbango te nde ko chibe. Kaka nenge justice ezali na bosomi na ngo etiki mabunda fandi kina na kiti na ye ne bongo pe justice oyo wana kaka o moko ekateli ndeko Barnabé Itumbu kaka yango wana moko ekesenite ezala ndenge moko ezaka justice moko wana ezaka mibeko moko wana mtetiki ngamu mtuse kangamu mususu pona nini ozo kozwa makambu nyoso ozo koti sango na kati ya milinga milinga ok yo muto zali analyste politique muto mibenge te leader d'opinion esengeli ome manakati ya population oyo ezali bosembo na mwinda pote ba oyo ba yebi ya ngote ba yebe te zali boye zali boye chibi alobayi so mambo koalisyon alobi bino boza kwa kise ba onke fc sa zo bloki mambo nyoso na mboka mais gentil ngobi la zo sala misala mais par après bazo mona chef de l'état qui a beti tout le kuna na elenge sa agne toi moi ya beti petou abi wane ngi la c'est que non fc sa blogane le côté depuis Masoulé Banda. To mona premier ministre moko azo communiquer na mokonzi ya mboka na nzela ya communication ya na nzela ya presse ya ya chargé de presse na ye ya porte-parole na to mona présidente ya assemblée pour l'Assemblée nationale azo linga koisa mokonzi ya mboka pour ta sali déclaration na étendre moko na mikili ya poto to moni makambu ya ndenge na ndenge mbalaboni nambo oyoza Na personne d'ex amkende ko Paul. Tala na 2006. Na 2006 to zalaki na PPRD esangana u deux mots esangana palo. To tikala ko mona ta mukolo moko te. Moto ya palu to moto ya idemo ayi telemeli o ezali moto to kamba moto PPRD. To mona ya ngote. Po ba koma ki liboke moko. Lelo pe to zo monete na ngambo mosusu bande ko se fise bazama bete. Bato pe oyo bazali na sens ya responsabilité oyo yebi. Ba sens ya responsabilité bazali. Na bie banani ya fisi. Tala lokola makamu mususu na zo se plan ngo ye moko alobi ke ville comme une vision bon mais vision ya ville wana nga pona ngeza continuité ya makanisi ya PPRD oyo zali libozaki André Kimbuta yango le au sommet. Ali ko lebete ya kambaki mabe pendant 12 ans. Pour la monnaie, ils ont commis la biseau Jatini Ngobila. Oui, il y a eu. Allez, capable au bête. Jatini Ngobila, Zali, souche à PPRD. N'est-ce pas qu'on a de quoi André Kimbuta. Allez, capable, c'est que Kimbuta, Iba qui t'a mobilisé, ils sont aux Alaki, Nakiti, Tozo Konza. Aïba qui, c'est quoi, Tala Lelo, Jatini, à l'andine de l'air Bosembo. A juste quoi que là, si Oyo, monsieur Nabarozo Tangi, Saza, monsieur, Oza Lissou Makasi, Yango a symbolé à Kongo Tambo la Malonga. Allo bébé bongo, attends que le bête bango, moussou pas oublier, moussou bloquer, tete, zali bongo te. Neko, gouverneur de la ville, n'a pas sur le monde, n'a pas été, n'a moni le tilik, n'engueza copé la, yomo le bête, n'a pas simba ni solo anate. Kaka pomme, gros, mou, le bête, on a l'a kamwa kalate. Et c'est n'a la ki bazou, j'ba le bête, tala. Misolo pendant 12 ans ya sinelo ye kendaka wapi balandela ya André bolo basusu nini yo mo mtolo bia moti ke siko misolo e koni ko sala musala se kaleza ko sala nini wala yo mne ko chimo mtolo bia ngo wana omoza ko encourager quand même Jatini Ngobila wana Jatini Ngobila zali mwana ya kelasi oyo azu bwana lobite na landa zela oyo ya peuple na kilongwa zela ba predateur bato bazo nyokola Ba prédateur.
toujours évolué, toujours singe en régie. Bon, tu as besoin d'éléments. Il y a une dame. Zana maman moura outi Azana Kinshasa, Azana Selimbao. C'est qui moi en bandaye. Tellement ligné moi en bandaté, qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'elle a fait plutôt? Maman wana est allé plus loin du mois en bandawana à commune na balabal. A eu 6 mois à tokeni wenzi. Ba commune na wenzi boyabi yo zelangao. Maman koti wenzi a zo nzela mususu a sundeli mona na balabal. Donc bino pe ba maman sous ali mbanda. Vraiment, tchana moutou na yoke, eza malamoute. Et l'eau lingi ba sala ote. Sou ba sali mwana yo boti bon, est-ce que ça le bien? Ce sont mou bani wana boy yo, na acte yo sali wana. Ou lequel coûte le problème, même la justice. Tout l'an de bon, tout zon wana plato. Mwa no yo, nenge selo yi sora bete libiso. Papa na ya zara gana kinya wa. Papa na yo logo la kembagi na babulo yi gozoa bulo atali habite yi mwana nga zara gana angola. Nazoye azui a parti Angola yena kisasa abi bon il faut na komisa yena victoire ne kolo yo zo mono yelo kola ye kisasa sika mama yo papa na bango abalaki azo sepela na mwana ote d'après analyse atali habite le roi mwana azana ba 13 na bataille tatape a komi na mwana motete o to bengi mo solo nzimbu l'argent na monique il faut na bungisa mwana yo po aye ba makambute aye ko mema yena selimbao. Tant que je suis dans le Selimba, je suis tellement là, je suis là, tout le monde est Zaza, à Tikiye. Moi, je suis dans le Selimba, je suis dans le Selimba, je suis dans le Lingala, je suis dans le Selimba, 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 je suis dans le Akomi kotuna ye mwana a lobi ndenge zalaki siko tozo comprendre te na victoire pa na bango ayebite to tunye na école est-ce que ba adresse ya yo ya pale ba koma na école ayebite yango tozo loba na mutu nyonso ya komone longe ya mwana tata na ya teka na station to ebi pe station ya teka kate bato ba yebi mwana obe pero ba yebi abungisi mwana na ye ayeba ke aya komona yawa na entrée ya sana. Oyo, wakumona na susia tuwe zana sana ya inga. Inga, pena soko kotika na antre kukuta kapiteno, kukuta ndeko nabiso ya mubali. Abungi, basili kubua kaye na mama wana. Pua mama wana lukula babali alikeye sika. Yeba giteke, mubali aboti mwana. Talaba nivo ya ba mama ya Kongo makambazo sala. Basi nabiso tozo bala, ifo botala kabango malamu. Kubala mwasi ya domine yote. Basi basoke obali ye na reta yo kuto na mbongo avon me botela kibana. Ako nyoko la bana na yo forme, dimanche kitambala na mutu. Dimanche kitambala na mutu. Ako kena ako sala nini kuna ni eglise. Tala siko babuwa kiyelele. En tout cas, etake parent, boye eza malamu te. Kosundo la mwana boye, c'est pas bon. On ne sait jamais, lobby a veni nos ande nini. Peta oza mo kondimo quelque part boye. Kotike boye. Siko lingi mwana te zongi, c'est pas bon. Ouzula kiye, kebo fer, marcher mwana wotamu se boye. Siko yo, sugi la police elagi, bien te awande, angasu kwa. Et là, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. Moi, on a eu des services. Moi, on a eu deux jeunes garçons à l'objet. Moi, on a eu un peu de temps. Que maman a eu à Sundoli, à Wenza Selimbao, comme à Outa Angola. Aïe, Awa, Lingala, on a eu un peu de temps. On a débrouillé Lingala pour la Koloba. Yangwana tozo lobake mutu yonso akomona mwana oyo meme bande kona biso ya victoire ba meka kosunga ba kene na ekolo ya collège di jubilé na Saint Charles Luanga ezana bandal pe ezana victoire ba meka ko vérifier na ba adresse o ba parents ba komaka tamba komisaka bana pona ko retrouver trace ya papa ya mwana oyo. Pour papa, peut-être, je suis venu à Zaliwapi. Pour maman, je suis venu à Tiki, à Kei, à Sundoli. Vraiment, je suis venu à Tiki, pour que je suis venu à Tiki, à Baboti. Est-ce que vous avez un mot de l'Obaxa ou de l'Oplasion? Moi, je suis venu à Banda. Ça fait mal. Je suis venu à Koko Mingi, comme on a mis le Bongo. Mais tu as dit que tu as dit que tu as été. Tant que tu as tata, tu as été au Boti. Na lole mwasi mwana ngambo to ngambo ngambo mususu esengeli oyeba izaleli ya mwasi oza na esika sika poete omona soko kosangisa bana
tout le monde a été na yobie pas de ya mwasi na esike te mwana abika na traumatisme ya lolenge wana po te kolongwa na mutu ata mukolo moko te ezali pasi mingi na yo pende ko mwasi osali kambo ya lolenge oyo ezali kuswa makasi ata yo moko sozo lwa pongi ningo lebeto ozali kakandoki. Très bien, merci beaucoup Claude Machala. Na emission ba confirme on est na lobe na debi abengi Basile Longo ordure ndeko ngai yo ozali mutu ya PCSD, parti politique ya Basile Olongo. Réaction n'est qu'aux alani par rapport à nous. Pour la minute, on dirait bien que les politiciens, comme la facilité, ou fingana, moi je ne comprends pas. Ezani, bon, le moins la guerre, au moins la guerre politique, mais bon, comme au moins la Belgique. On ne comprend pas les alliés qu'aux anga, maïele ya koubimi, c'est là-bas, la mboka mouté tindaka, bande comme moussouba, comme ma ko finga. Tikete nga na ko finga kulutu na nga Claude Machala te azali kulutu akoza la pe moboti na ngai na ko ko finga ete kasi na lingete na sembola ye moke pote soki atali ngai na ngonga oyo akoyeba ngai na ko répondre ye kaka na nzela ndepe ake na ko traiter oyo azali président national ya parti congolais social-démocrate oyo azali initiateur président ya coalition nationale populaire na kombo na tangi ndeko Basile Olongo Pongo ndeko Claude Machala. Mutu oyo tangi kombo wana o bengi yaza ordure politique esengeli ba sukola na ko rappelo ete yo banomaka yo DG ya sonal oyebi nengo bima na entreprise wana mutu sa ko sala remise de prise yo nande ko wili makiash bo yimba kambongo ya sonal bino de bo pesa nzela ete ba pari futo ekota na bino kuse kote za bino na oyo sala. Et par les des gens avantage avec qui Banda yo longwa, tu kana répondre en de Paul. Pour ils sont tous les congolais. Banda yo longwa na société wana nationale. Kino lelo, yebisa na poste nini oyo basi ba pesa yo, ata na kati ya parti na yo. Ngai na parti na ngai na za moko ya ba fondateur, na parti na ngai na zali moko ya ba secrétaire national ya parti na ngai. Na parti na ngai na za la candidat député national tribunal nganda jika. Na zo 11375 voix oyo seni na bino pesa. Yo bimisa na ba voix oyo zo na 2011. Bon. Ozo le belande ko Basile Olongo. Tika la répondre ko Paul. C'est bien. Ozo le belande ko Basile Olongo mutu abima na ba voix ko leka Congo mobimba. Zala na mo retenu sur ozo le ko abimité. Té, tozo le bel temps où yé na yé ba ndongwa na ki na 2011. Po yango yé lobaki. Tant bon ndongwa na ki, yo bi manga na combien de voix. Bundaka na ngayi, ko bundaka na yété. Yami balé. Yo ndeko Claude Machala. Papa, moi si naza musicien, hein. Ko vous sana ngote, moi tchala mwana. Nazo le bela, nazo le bela communicateur ya FC, na tout ça communautaire son nani na yé bit. Parce que kou naza kou tata, ata titre mwa zana wangouna té. Azala titre moko na pepe pe azala titre moko te na zo chama solo c'est un cadre azala akoki ozala pe cofondateur ya nini wana faut comprendre ya nini ya PPRD ah so ki sko le cofondateur sko ba barna ba banane comment ba le vu que no PPRD ezali suite ya AFDL CPP nyoso yesu ba uta merci tu voulu tika to continuer te to na sembola ndeko déjà le lo yo solo ba ndeko bazé ta escroqué ba mama ba mbongo na bango. Est-ce que vous avez dit que vous hôpital de Basile Zali? Kende na mbambelo tana yolo, oko kout hôpital de Basile. Kende na wezabalo, oko kout hôpital de Basile. Kende na grand libulu na ngaliema, oko kout hôpital de Basile. Oye, kino lelo, batwa yo zwa, souwe na misolo, kout eza koutou te. Yo, salani yon tozali pe mena mokon zamboka. Mouton yo zolo bela na légèreté makasi bongo. Azala vice-ministre ya intérieur s'il te plaît. Mouton azale ko sécuriser mon konzina yo. Na yo pe na kati. Yon de ko Claude Machala. Yebi sa ba si ba noma yo ata na cabinet ministre nin. Pour nous la légèreté a kolo bela mouton yon de ko Basile. Ok. Okobi o suki wana te. Kaka yo. Ozala ki ko ya kino na bureau. Yande ko Basile ko senga na mbonga entretien mutuka. Lelo zo benga ye voleur. C'est de yo zo ola mbonga muyibi. Kaka yo mokote. Na molonga ni na yo pe chala mwana zako ya pe na biro. Ah, wano. Lelo to liet. Na zo so ba verite. Oh, yo ti lelo ya foto e zali. Oh, ya zale ko ya na kati ya biro ya ndeko Basile. Wana to zali na oh, ezali pembeni ya. Ba biro eza pembeni ya pale du peuple.
Mama Chalamo na bandu ya pino. Mama Chalamo na bandu ya azako ya tol na ye normal a beti chiluba. Et pas Ndeko Basile. Ndeko Basile pas tétique. Moi, ingratitude. Moi, sinon, il y a une ingratitude. Il y a une ingratitude. Bon. Pour la moutou, quand on a un moutou, on a un moutou, tous les deux ans, on a un moutou. Mais yo oh yo na ba pneu 4 pneus quand ni satan voilà aussi à 4 pneus il y a mon mutuka c'est pas de basile hein bongo pas ali na bongo te ngai mutu na kenda ko defa bongo na se et pas cambiste pour appeler son bongo ko soba ko soba ko soba pneu les lois à la légèreté à ko traiter ne ko na nengo traiter wana o ya bilso le kala na siège ya pepe perdé on de basile linga a to tumbama o li mutu a sova kae nan ndeko solage quoi là. Aza témoin, de Kozulu aza témoin. Y'a le son à Zobeta, y'a pour Ebiango. Moutoua sauvé, y'a un décoca d'immo, aza bourgoumestre, y'a calam. Oye bi oye, ça là. Tant que j'ai colombé. T'es un déni, t'es bête, t'es un déni, t'es un déni. Zéla toke, n'est moi maman. Eh, ne vil, on a dit que c'est pas de oui. Ba tcham moto na siège à PPRD. Ba tcham moto n'est pas basile na kati. Moto n'est. Moto et peli, n'a pas peli moto. Moto et peli, moto et peli. Moto et peli, pote n'est pas basile à wa. Complot, on a eu Ebiango. Na tangi bato waza vivant. Voilà banini nona. Ndeko bande kwaza vivant. Tant on peut dire je ici kakao ya ba pe perdre. Yo yebi wana za ministre de vice ministre intérieur. Oh doba na comprendre. Conflit na yo memango ti na tangu ya zo pour la chakimia. Bo barikardango, bo beta ningo beta wana. Ndeko zela kene mo mbango na ya nole mo mbango. Moi rapide. Na ya nole mo mbango mbango. Ndeko clone ma. Na ki pindia. Le te na kan ni ete. Ezala resa la mo passi. Tant que vous avez un mokonzi, un vice-premier ministre, un gongawana, vous avez sauté l'icolo. Na commune ya Selimba ou vraiment c'est là qui peine m'embêter tout la criminalité zo mata et moi zo si là et moi zo mata alors nous tous c'est peine ba konzi besoin décision ba nokanga ba kununa bo kanga ba ngope bino bo kanga bo nous bo mona te il faut l'état congolais bo ba c'est la général c'est vraiment ka songo mbongo belé a kende au fin fond a kilo kanga biso ba kununa na ba bandi oba bom oba zazara pe mana tout là ndebongo tous zo epina élément bon tout là. Si mingi awa na komini ya Selemba ou na quartier Kombe précisément na veni Kipemba komo na nenge kote oyo ba criminel ba kote la bato a partir ya 1h30 ba sakaja batu na nenge ya kosarana te bota na nanu ba maison oyo ba criminel oyo ba kota ba buka ba maison ya batu ba buka ba pharmacie pe ba yiba ba mbongo ba yibi na biloko ya ndenge na ndenge bota la nanu ndenge awa ba buki pe criminel oyo ba mekina ko droge na mbwa po ete basala opération na bango kitoko epesaki pasi mingi epa ya population bazalaki awa. Ezali malamu mingi te vraiment kotoyo bakonzi fo botala yango po ete situation kotoyo pasi makasi population eleli vraiment buku metsa na bango ya komini ya Selemba okutu asalaka na ye ata eloko moko te po ete meme elongi na ye bayebi yango te. Commandant oya zali na quartier Kombe awa ya la police ye kutu soki oye ko benga ye boye intervention lobi marambo wana italie ata mukiete insécurité population koto aleli courant ezalaka te mai ezalaka te balala rapé balamuka ba air tardif na insécurité pona kuluka mai ba kondi vraiment il faut boye ba kotala situation côté oyo po koto yo mabe makasi mololo kaka ya mawa biso tolobi tobeti kaka lo seba. Merci beaucoup ndeko Ilunga moi loba par rapport ya element de tolanda nayo na ebi etende ko Silvano Kasonga zo sala musala makasi engumba Kinshasa eza munene ezali ya solo munene ete esengeli politique moko esengeli seulement niveau ya sécurité
ce qui bomoni ba mubulu ezo selema na mupanzi ya ba ya ba pro ya ba circonscription périphérique le ko la ba selemba onenge to uti ko mona ndeko ba côté li bango na bandaku ezo sala pas ces ali po etanga d'ailleurs ezali po eto ko mona na kati ya associat moko okuti ba to bazala permanence bazala bazami balé bazala munduki moko ango chargeur moko ezala de masasi ezo sala mo pas. Alors ezo sala été promiscuité wana na accessibilité za mo pas. Ba pesi ba policier na biso mituka po ete ba kenda na bisika mosusu. Kasi ba moto ba pesi ba policier na biso po ete ba kitakati na ba se kuna ba moto ango ndeko ebige. Ba moto ango lelo za la soute. Or na periode wana tozali na ministère intérieur ba moto ya presque 30 000 moto. Lelo ba moto kenda. Ili moi. Se tenu to tourna o ton tozali makambo kala po to kanga batoka. Très bien. Merci beaucoup. On a vu dernièrement, je crois, Mikolo Lekiawa, tout le monde est 338 députés AFCC. Mais ça qui déclaration, mon qu'on a, Libosha Palais du Peuple, pour nous soutenir, Mabunda, et puis loyauté toujours dans Joseph Kabila. Réaction, Nabino. D'abord, les Alisson et Ming. 338 députés. Députés, ils sont loyaux dans mon congé. Député à loyal na mout oh ya voté a voté député à loyal na programme oh a pèse a y a pèse qui na bateau pour na qui député à loyal na mout tout et ça lui sonne bino ba député au lobby le Kangra Bongo mais vous avez 338 et ça lui sonne bon banda na li solo ya 338 wana bozala ki na kingakati bon kiti 300 soki 9 wana ta bokomi na showbiz si ko bokomi soki 305 photo bokangi wana photo bokangi wana na tanga ngo 3 fois premier comptage bobimi 105 deuxième colonie bobimi 98 troisième bobimi 95 na été so na compter na dé mais boleki 105 té déclaration na bino wana pe na zengi de ko na ba moko azali mutu ko circonscription na ngai na ise tala bilongi oyo oyo so ba député ndeko na ise tika bato yo yo bato ne bazalaka kande basala kit bazaki ndeko na ise sharp ya député. Boti kako kosa population ne ni o bala tete nana nu ah ndigoli mu koko tsanga ba blue oil ka boti na na boti o ko tsanga lipo na yo te ozo koti suzo bima o lobi bala tsingi mutu mo echar pe mane depute te na izaki na oh et puis wa likam na eloko ya bango za nini na Safari Beach o ba lobe ke no ba ye bala tsingi nani bala tsingi bala tsingi Balat sa guinde, moi n'ai pas ça publié là. Merci, toi vous voulez. Qui t'aura donc Balat sa guinde, moi c'est l'homme. Moi tout là. N'a bien monté. Tolik. Aux hommes on a Bakomi, Bangomo et ah, député national. Donc yo, aux loyal n'a pas de voter au Oza loyal na Kabila, mouto a vota yote. Oza loyal na Mabunda. Mabiza. Yo mouto pesa ye kiti, mouto tire loyal na ye. Et si kete yez a loyal na yo. Eh député à Congo, Sony. So moutouna, d'après yo. Nini, oza koumouna nde yon. Potan souye zède de pare d'autre. Tomoni ete, na ngambo moussous ya banne repsu FCC. Ba lingi kimiate na katia mabote ya banne Congo. Balingi obe autorité morale. Balingi obe basimba obe mina kote basimba tambo mamba te basimba jema bonde te bango bakomi banjelo. Kasi mokonzi ya mboka lingi ete bato banso baya bakota na kati ya jeso ya mboka. Yango pe na bengi kulutu na ngai Martin Fayulu sa ni sport mingi na church. Ndeko na ngai Fayulu. Ah bosa ni sport mingi. Sa ni sport na church. Jo na betegi dada suki sa. Te ndeko langa wana za pera ko pikili bo nzoto zwa makasi wana yaka nango si mande ko bo sane ba marche yaka na yo bwanya po ete te si mande ko ne ti sekedi ah, okay. Basala o basala ne ba marche basi mana ete mboka oyo mutu nyoso mo na pete ya solo e konzami ti sekedi ko tika na president libela te asa solo manda moko soki bo voter na 2023 te na yo tamusoko yape okomi ko konza tamususu pe ndenge kozalela bo sanga na poete Congo na biso ekende liboso. Merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin, ça fait mal.
Et ça dérange, qui non? Mais là, on est sonné tout le monde à la macamon, ils ont kendele. Et comment bang ça va toi? Au Kabwana, tout ça, ils ont été raconté. Ne comme tout n'a plus à souka, bino ba politicien, bo son jabo, boye ba geno, so boye ba politicien de l'eau, il a parce que peuple congolais, tous ali. C'est quoi, boye bango? Ndeko. Parce que bon, nous on dit va ignorer, on dirait que les places à la rater. Na kanista musu bango bazana bandekoto batumisana bango na mwali sungi biso bayo toza na population na otyo biso wate ngai na zalai candidat député national na circonscription ngandangi kana lomami et si que te motango na nga bavo na zoa bo ko vefia na seni ezali o na biso na leka ka te na zo beta yango ko te ndeko wana oyo azui o di mana 800 quelques voix na 2011 800 quelques voix o leka ka te ponani tu oui c'est quelque mais bah j'ai la bamote nomination ta yo mo na même nyoso na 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 c'est na fundi senité na lobby boy erreur et kozala erreur et kozala et ko le que mettant que pas bazouge to la qui si nyoso to sala qui na yango na ngomana justice dans le comari na ndenge komi le loté. Merci beaucoup talent de terrible moment au lobby ya ko kabwana ndeko Joseph Kabila. Tout ça, la posate, yo onyo kwama. Ndekono tiseke di, attendez le beau combat les belles. A soani na ko soana na bandekono ba vota kiye, pona yo. Kolanda batumusu soanate. Biso ba congolais, biso ba kinois. To lingiete, to pesio ma bela kingakat, bela bateke. To yo na soyo na soute. Papa, ma belle, on est à Bateke. Oui, mais à ce moment-là, tu peux si ma belle, tu es à ce moment-là. Ce qui te sort de son bon, on est à l'embo. Et ça, ma belle, à ma coco. Mouton, les alliés à la terre, nous les allons à non, les alliés à la terre. Tu peux si ma belle, on a pointé à fin d'Awana, na Kimia Nyonso. Et ça, la même seconde, beaucoup me reconnaître les lots Kabila Kassa Congolais. Pour finir Kabila, nous, quoi, miaou, il traite. Pour finir, on a dit, Nazali Moto, Nazali Moto, Libeko. Libeko, et Pessin Zela, n'a n'aime pas comme un Congolais. Au cause à la paix Rwandais lobby, au Sengi, n'aime pas comme un paix Congolais. On est allé les Cambote. On est allé les Cambote, Ndeko. To Sengi était. Chité. Ndeko Nabiso, ya FCC. Botika. Kabila afanda azana no lenge na mwasine na bana botika yi afanda na kimia ale kakato pe pakai mbote binonde bozonga na banda kuna mino po musala esili. Merci tokutani lobby ce qui est soazongite na invité mususu une fois tu es lésé na ba propos ndeko ubengi to se fixer to solo ninge zala poya o sa droit de réponse et la problème te. To soit Paul Nazani na ngambo ya batato babandi yote. To soit Paul Nazani na ngambo mutuna ya mbaki wana tichibendi. Iso milieu du village. Biso to ba pandi sangoya changement. To kutani lobby si Dieu le permet. Telema to lobela mboka ye. Wole to soit ba bimisa na poasa. Ba député to vota ki bazo salarien. Bazo salarien, to kende na funa. Bazo salarien, bazo salarien. Komo to leka na mwamba. Bazo salarien, bazo salarien. To kende lukunga. Bazo salarien, bazo salarien. Na boko kunda dibembe. Bazo salarien, bazo salarien. A to koma na changu. Bazo salarien, bazo salarien. Yo yo ni maye. Bazo salarien, bazo salarien. Ala kola ni molili. Bazo salarien. Bazo salarien. Hey, cool,